Mo mso epa Gims, epa Gims esala eloko te, mpo Gims aza mutu. Makambo oyo Gims afrontaka nanu, baartiste na biso tout bakomi na niveau wana te. Oyebi ke lelo makambo oyo tokomisaka star international, mpo biso na bino kotala journaliste français azobenga Fally Ipupa artiste local. Mindele oyo, biso ozwaka complexe na bango, mpo bango moko bamusicien, ntango bautaka mpo toso aleki na chaîne moko, omona ye mosu ezaka nani awa, tozoleka na keyo, omona ye nalekaki na chaîne songolo, mais bachaîne yango kaka bazoyebisa bango ke baza balocal. Il faut comprendre un paka dans le contexte de star local. Lorsqu'on appelle une personne internationale, c'est lorsque vous traversez frontières. Là, tu représentes. Donc na bapatrick Beckham baza bainternational. Yango lelo oyo nde bapekisa miziki ebeta na poto. Oyebi ke bacontexte nyonso wana eza na kati. Lelo nde bapekisa miziki ebeta na poto, lelo ekomisa lisusu miziki na biso na mwa baproblème euta na suite ya Baproblème makambo yango oyo. ndeti ndeni. Non, Non, mais, non, oh, mais ya paka oyebi, oyebi ba tête ya makambo wana, c'est pas Fally, c'est pas Ferre, oyebi ba Sikoyo ezalaka mpo na ni ntango phénomène combattant Olie kutu bandeko na biso bazokufa, mais bino bozwaka temps boke na bino na bibo. Ya Ferre Gola ezalaki blessure grave ya vie ya président Werrason. So otangi ye ba choc ya vie na ye, aotangela yo likambo, mais na ntango aloba nano te. Nayebi ke déjà nde akoma okola, sagesse ezomata lisusu, moko mosu akondima yango. Na départ wana ekomaki déjà papa chéri atia artiste Fally Ipupa poa makasi mpo azala bongo, mais azala na bamusicien na ye mo bajino na orchestre oyo ye asala kati ya Fally, asala yango ni epa musicien na ye mo mpo na kaka azala marke oyo azali, mpo déjà azalaki na tendance ya kosoutenir Ferre te, mpo Ferre azalaka déjà arme ya monene oyo epesaki Werrason force, oyo azalaki comme adversaire na ye. Toye, toye, ezela. Omonaka kaka Gaulois Te, oh. alobelaka Ferre te, promotion. Toye, yoka nanu, toye lisusu. Président Werrason na départ wana, choc ezalaki, azwi temps ya kosoutenir artiste Fally Ipupa makasi. Bakomaka koloba yango bana banda na tu wana. Eloko ekotela Ferre, savoir na ye nde ekotela Ferre lelo. Avant omoni bawario ba age oyo ozoloba wana, na temps wana bayaka concert te. Eza logique. Mona kuza oya concert. Mais nalobi Jamais. on est clair. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez sur votre chaîne Congo Essengo officiel plus télévision, une chaîne qui vous actualise, qui vous donne des actualités au moment opportun, chaîne moko epesaka bino information na moment où esengaka bozala informé. Je profite de l'occasion pour saluer moto aza na nsima caméra, moto azoloka caméra, il s'appelle Melo Melo. Il me fait rappeler à Mélodie de Maestro Fabregas. Clin d'œil à toi là où tu es. Pourquoi pas à mon papa Clovis Fimpa, plutôt Clovis Fimpa, l'argent l'appelle maître, l'argent l'appelle papa. Pourquoi pas papa Guillet Fimpa, le charisme, le respect, hein, charisme epesaka ye pena respect. Aujourd'hui, j'aurai le temps ou j'ai le temps ya kosolola par rapport à makambo ezoleka, hein, na baréseaux sociaux oyo tozotala koto. Tomoni Gims alobi boye, Fally mpo bawarrior bazongisi boye, mais jusque là no tomoni Gims et Fally mpo pas répondre te plutôt. Et puis tozwa mpe temps osolola mpona stade de martyr ya Ferre Gola, Jésus de Niance, papa Hervé. Clin d'œil à toi, hein, papa Hervé. Mikolo bizorbi na format répétition, tozoyoka te na ye biso baluketu ezosala biso mpasi. Papa Hervé, bonjour na yo bisika ozali. Mais je suis pas seul sur le plateau, je suis avec Eloge Suela, mon ami de longue date, et puis mon confrère Jacopo. Ravi Ya d'être Djogo. là, mon cher. Merci Donc, beaucoup. Kotuna mpena na ya mpaka, on aura vraiment le temps ya kosolola. Mpaka. Bagaulois baosauter déjà, donc. Ouais, nde bamoni oyo baosauter basepeli. Déjà, ouais. Éloge. Ouais, Zeus, bonjour, bonjour. Bonjour lisusu. Un mot sur l'affaire Fally Ipupa, Gims, Stade des Martyrs, affaire Gola. Tu ne vois pas que bamakambo nyonso tout eza wana mpo ralentir stade affaire Gola? Merci Zeus pour la parole. Mais non, c'est la plus ba Gola, faut attirer plus attention na makambo. Affaire Gims et Fally, ils ont promouvoir Ferre Gola te. Na ndenge musique ezalelaka, eza koempêcher un peu l'actualité. Parce que lorsque tout le monde a makambo ya Gims, na Ferre et na Fally, excusez-moi, les noms cités là, c'est le nom de Gims et Fally. Premièrement, Gims ne reste pas au Congo. Azala na mikili. Mais Fally wana baotanga komona avandaka awa na Congo. Ozo comprendre? Même si Gims aza awa te, mais le nom de Fally tourne tout autour de l'actualité congolaise. C'est ça. Na bapolémique ndenge ezalelaka awa awa. Et alors, bamusicien ebele, bagrand artiste, le roi baFerre, baza na bapréparatif ya baconcert, bamisusu mpe baza na baalbum ebimi et tout consort. Nga, mpo na nga, na koloba plus les Gaulois ba se focaliser plus na mambo ya Ferre, parce que Ferre, c'est un grand défi, faut asala, parce que le débat direct, c'est pas toujours avec Fally, c'est aussi avec le clan Wenge, parce que peut-être akozala premier artiste ya génération Wenge tiré de Werrason oyo akozasire martyr ya malamu, parce que jusqu'à la Oh, première mais Héritier Watanabe pa oti obeta yango. Te, eza ba eza oyo tozelaka te. En fait, eza oyo tozelaka te. Ok, tozonga wana, eza oyo tozelaka Te, te. Oyo tozelaka Nakangi te. mpena wana ya mpaka. Oui. Ferre Gola, Fally Ipupa, Maître Gims, lelo débat eza na réseaux sociaux, toboya te. Gims, Fally Ipupa, bagaulois bovandi calme, mais bopréparer événement oyo tokoloba parmi événement minene ya 2023 na Congo, concert ya Ferre Gola le 24 juin eza na kati. Mais bovandi calme, pas de promotion, makelele eza te na TV. Vous êtes là pour nous soutenir Maître Gims. Je sais pas si naoyeba makambo naoloba te, mais je sais que nayebi bokomi soutenir Maître Gims au lieu ya osala promotion ya concert. Zeyi, ke tokomi na suka mois de la femme. Biso bato ya libanga sa nayebisa ata de mama mo eza bominga nafoka nayebisa Christelle Matazinga ya maître Thierry K15 na Turquie, boutique na biso, boutique Dover Coopération. Ye star mi de trois fois star. Star Mido. Kipe. Omoni lelo. So kipe yango te, DJ Sabin. Nayaki Papa na koluka Vina. nakendaki mpena Kipe ti pale nakeluka ya mpaka mpo kaka nazwa kombo star Star Mido. Mido. Napesa baJordan wana, yo remplace ou bien nini, mpo nalati na ngango mpe te. Donc problème toya nango eza boye. Gims na artiste oyo bozoloba Fally Ipupa, relation na bango basala, biso toyebi yango te. Soki basalaka cop ni mpo baza ni featuring ni nini, oyo bango mibale basalaka econcerne biso te. Oyo biso tosalaka musique na biso, soki toyebisika mampa malange na biso, oui, aza na kati ya dynastie, tozala ne mpe le 24 juin na Martyr. Donc nayebi te soki eza na bagaulois oyo baza kosan charge na likambo wana. Même nga moko mpe, tant que gaulois, nayebisa bango eza rapport na biso te. Nga na mwana yolo né, grandi, zéro congé. Nakendaka Angola, nazongi, nakendaka Bangi, nazongi. Mais neti makambo ya Gims, naza na temps nango te mpo econcerne nga te. Eloko baweli etali mpe ni biso, makambo na bango mpesi babanda bacope na bango nani boye nani boye. So olandeli mpe bacope na bango, ezala mwa genre yebisaka nzembo nini bayemba bango mibale, mpo artiste asali baalbum ebele, auti mpo aza album ne moko auti osala mikolo, oyokata voix Gims eza te. Donc alors eza na makambo mosusu, eza bango bayebi eloko bazosala. Biso bagaulois toyebi ke tozela nzela nanu ya mpaka oyemba mo makambo na bango. Mais yo, en tant que Gaulois, nga sikoyo na otuna question, yo répondre nga sincèrement na motema. No Gims na Fally, Gims alobi akoki koparticipe te na makambo ya Macron mpo bato bakokufa na baest na résumé ngo mbangu mbangu. Macron aza na nsima. Fally arépondaki na invitation, c'est ça, eloswela. Oui, oui, c'est ça. Côté ya Gims, ezaki aboyikotaki invitation wana. Yo sikoyo, en tant que Gola, Gaulois plutôt, oza osoutenir thèse ya Gims to ya Fally Ipupa? Wana ya question nga mona tuni yo pour répondre. Charlie Kabe alali na koseka na États-Unis. Problème to wana eza boye: oyebi ke toke tozonga mpi Gims aa Congolais, aa mwana Yolo, mwana Mombeli, na Mombele na avenue Langalanga. Do yo yebi na baba na bango na place? Abotama. Abotama na hôpital Yanga, hôpital mo ezala na Kapela na Yanga. Aa Congolais. Baziz Makukula kutu aserva équipe nationale ya Portugal, maza Congolais. Lelo so toye na FECOFA, aye atia mpe candidature na ye tant que akoma président ya Fédération congolaise de football. Gims aza ambassadeur. Oyebi moto apesa Gims ambassadeur wana? Mokonzi oyo toza na ye lelo, Fatshi Béton. Donc ambassadeur ya Gims esalaka quelque part na bacontexte mosusu. Oyo Gims azoloba eza mpe mwa normal. Gims na artiste Fally Ipupa baa na niveau moko te. Gims aza, yoka, tosolola. Nani na niveau likolo? Gims. Baartiste nyonso, ezala artiste Fally Ipupa, eza baartiste nyonso oyo tokumisaka. Na Ferre Gola. Mais botango oloba na tie mai na monoko. Est ce que Fally Ipupa asi abeta concert 20 mindele baye, monsieur Georges, monsieur Nonino, monsieur nani, baye mpenza ke afuti billet na ye, aye kotala concert ya Fally Ipupa? Non. Donc tobetaka biso na bango musique ya communauté africaine. Eza ke yo zeis moko so obala Belge. Kasi mais Gims pa koli na France, mindele fo bayaka makambo na ye. Yoka, kasi tozosolola, tozosolola na baniveau ya makambo ya miziki. Baza baniveau moko te na makambo ya ekolo. Bango nyonso baza Bacongolais, malgré Gims ake moke. Nayebi so na place abotama ke bana oya oloba na badate na age. Artiste Fally Ipupa mpe asalaki na ye mabe te. Eza spécial mpo na artiste président ya mboka moko boye. Ya mosusu, bango na mindele bavivaka na bandenge na bango. Mpo biso awa lelo, soki kaka babi Zeis akutani na Fatshi, bango bato bakomolandu Zeis obendaki mokie, obendaki mokie. Mais sikoyo bango na bizaleli na bango ya mboka mondele, eza na Zeis ya mosusu akutani na Macron, bamona ngo normal. Macron bamonanaki. Biso sikoyo toza na bacontexte oyo tomema yango, contexte wana yango mpe artiste Fally Ipupa aza nango mwa complexe wana. Mpo biso nyonso bato awa na ya kenda akendaka nini, toza nango. Donc Maître Gims. Mais osoutenir mingi thèse ya Maître Gims. Donc bango nyonso mibale, moto aza na faute ya te. Fally atali intérêt na ye. Fally atali intérêt na ye. Gims mpe azoloba makambo oyo eengage ye. Voilà. Donc sikoyo na kati na bango mibale, toza na motu oyo tokoki Yo pene kokotela. Oza Gaulois libéral lelo na ndimi yango. Oh, Oza te. Mais nga naloba plutôt aza Gaulois intelligent, pour oloba teke bamosusu baza bazoba, mais aza Te, Gaulois Gaulois intelligent. libéral ndenge ye azalaka, ye aza Gaulois Ouais, parce libéral que na malgré papa Herve apekisa bango. Bien, paka lobi lomo eza très capital. Débat oyo eza débat ya baopinion. Bato ebele sikoyo baoyeba te contexte nini Gims aboyelaki, contexte nini Fally andimelaki. Vous voyez, nakoloba boye: makambo ya Gims oyo totala, hormis kozala ambassadeur ya mboka nyonso wana, kutu kota ambassadeur, nga naomona yango faux débat, parce que au plus batemps ebele biso olingaka Rwanda te. Tomona président actuel baa na président Rwanda. Si. Toyebisaki ete Koffi Olomide abetaki na Rwanda. Olongwa, ozomona Kana batemps, kana Koffi Macron na Olomide bato baomemela Fally ngambu. Jour yango ava bazala na Fally na pokwa, bazalaki na président de la République. Si, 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 si. Basilanaki mpe na ndenge moko biso tomonelaki ka nde ya mpaka bi. Eza likambo ya contexte, mais seulement que bato Bacongolais, bafanatique oyo oyo bazoluka peut-être oyo baza lokola na obenga badétracteur derrière Fally, parce que soki tolondela Gims, Gims ayi innocent na contexte oyo. Les gens se cachent derrière Gims pour s'attaquer na Fally, ke Gims aboyi, ye andimi et tout et tout. Mais Gims, problème na ye ezaka te ke aza ambassadeur, ki ambassadeur esali. Non, Gims, dans les 5 ans passés awa, ano réclamé nationalité française. Bato nyonso bayebi yango. Kulutu oyebi makambo na oloba. Alobi partout oyo alekaka, bamonaka ye comme artiste français, mais aza aza na mokanda ya Bafrançais te. Eloko nini ezogarantir ye à faire flotter drapeau ya France partout ailleurs na musique na ye, mpo aza Français te? Ake plus loin, abi basalisa na bateste ya Bafrançais. Omona degré France eluka rancune ya makambo, mpo makambo nyonso eza immigration na ministère intérieur. Naosesi koloba yango te, parce que Gims ana bacompte à rendre na France. Yango mona adélocalisa famille na ye, amema bango na Maroc. Eza kanda koya mpe mpona koboya mpe koya na Korépondre na na invitation. Eza yango makambo ya Est te, eza baavis na ye personnel. Eza kaka po akomi ambassadeur a mutu ape congolais aka nde mokolo alobi abeti mpe greco te, alobi: "Non, so namoni makambo eleka na Est, soki moni makambo eleka na Est, seke Fatshi fa andokendaka makambo ya banini wana te." Akenda yango pourquoi? Moto areprésente biso numéro 1 ya mboka omoi na Kagame baseki mpe, malgré que na miso baza en froid, mais ntango nyonso biso tosimba te na Rwanda. Fatshi Béton azalaki na bato wana. Sikoyo ebongo Fally, yo oloba nini? Parce que lorsqu'on dit makambo ya Est, totakaka bamindele, tomonaka toyebi ka mindele bazalaka na système mpo eza nango politique, tokota kuna te. Mais Rwanda, toyebi ke ye nde adversaire biso direct, po tokanga ba M23 kuna. Mais tozomona mpe président ya République, au nom de la diplomatie, azokende mpo arranger. Ebongo Fally mpe, pourquoi to accepter diplomatie te soki ye mpo akende ozwa na Macron mpo na makambo? Parce que Mais 34 millions mpe tikali ya. Zela, na erreur mosusu eza nini? Diplomatie musicale ezalaka te. Diplomatie musicale ezalaka Moi, te. j'ai Eza dit, ezalaka nini? nini? Nakoexpliquer pourquoi. Yoka, tosolola. Voilà. Artiste alingaka a se faire voir. Tout le monde alingaka se Hein? faire voir. Omoni na koluka baminene wana neti kamo mso epa Gims, epa Gims esala eloko te, mpo Gims aza mutu makambo oyo Gims afrontaka nanu baartiste na biso tout bakomi na niveau wana te. Neti nini oyo affronta? Kobeta ba Stade de France, c'est pas facile. Mais parce ye avandaka na France. Avandaka kuna. Abeta Stade de Martyr. Nabi biso moko tomemaka complexe ya mindele. Non, malembe, oyebi ke tomemaka complexe wana. Oyebi ke lelo makambo oyo tokomisaka star international, mpo biso na bino kotala journaliste français azobenga Fally Ipupa artiste local. Mindele oyo biso ozwaka complexe na bango, mpo bango moko bamusicien, ntango bautaka mpo toso aleki na chaîne moko, omona ye mosu ezaka nani aka tozoleka na keyo, omona ye nalekaki na chaîne songolo, mais bachaîne yango kaka bazoyebisa bango ke baza balocal. Il faut comprendre d'ailleurs par dans le contexte de star local. Lorsqu'on appelle une personne internationale, c'est lorsque vous traversez frontières. Là, tu représentes. Donc na ba Patrick Beckham baza ba international. Oui, aza international. Barobinho. Donc sikoyo omoni eloko oke nango, il faut toexplikaka bato nyonso bayeba, mpo tokóma kaka oyo bazobeta na Paris te, mpo international na biso tokomisa ngo baParis, baCanada, Kasi mais eza baCôte d'Ivoire balingi yango te. Mais yango elobi te ya paka. Lorsqu'on dit ça, eza baterme international wana eza kaka te ke baloba yango mpona batya Fally au-dessus de tout le monde. Non, on dit lorsque Elobamaka bongo. Ndenge nazonga na contexte, eza babagarre d'idée ya bagaulois na bawarrior. Yango ekomaka yango elobi makambo nyonso oyo, baagissement nyonso ekende selon baétat d'esprit ya bato. Vous voyez, oyebi eloko moko toloba, babengi Fally star local, mais bazalaki wapi dans sa base? Non, ezalaki eza nana c'est Fally. Fally nde ayambaki Macron na pays na ye, tu vois, na base na ye, na quartier na ye, la star de la place, c'est normal. Sikoyo tolingi tosolola eloko moko mpo tosolola makambo yango Etikali nde biso bino mpe na tozosolola. temps, bato eza baolanda mpo bato biso. Oui. Melo melo baza mpena temps. Oui, Debora Karamba na Turquie mpe Sara Barbine, tosolola bien. Omoni bato baolanda biso, il faut bacomprenaka mpo na nini bato bazolanda biso nde batalaka biso na berere tout oyo biso tomemaka yango, yango ekɔtaka na mitu ya bato. Effectivement. Mpo oyo biso tosololaka toko ekoma kokɔta na mitu ya bato. Omona ma moto azalaka na mboka moko boye nde bango balobaka pays développé, mpo biso ye mosusu, nga na ye mosusu toye makolo etu etu, bango nde pays Moyen, développé. surtout ngai Mais moto, kana kana berere oyo biso na oyo tokoki kosala, omona mpe etikali na mitu ya bato. Sikoyo yango il faut bayebaka ke na eloko oyo obimisaki, musicien nyonso oyo déjà traversé na abeti na Braza aza artiste international. Mais oui, soki toloba yango bien, soki Léopard abeti ata na Djibouti, un match international, parce que ça se joue pas entre des bato ya même ya nation, non. C'est ça. Des différentes nations beti ekomi international, donc qui qui relie deux pays Yango sikoyo différents. likambo aFally wana na Gims, donc tokoki kokata yango ndenge bayebanaka, ndenge bakutanaka, mpo soki Gims Jusqu'à la preuve du contraire. Oyoka nango star alamuka noki te, memona mona alamuki 6 heures. Mais sikoyo, Aza kuna, mais bamela ntina ye. est-ce que le dernier voyage à Gims au Congo, il a été reçu par Fally? Wana eza yana bi ba pensée gaulois na pensée warrior, Oh, ezoboma makambo. Nalobi, nalobi. C'est ça que je dis. Zela, tosolola. Gims, Fally kolamuka ntongo. Kokende epa Gims, oyebi ke ya complète. Est-ce que yo mona Fally ntango pa Gims? Mais omona Gims quand même epa Fally servi. Ya 6 heures. 6 heures. Ya 6 heures na hotel. Yango omoni, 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 omoni. Tozosolola. Comprenez que nous sommes en direct. Azaka wana molenge, ata alobi o. Ebongo M23? Congolais. Nakomopesa Gims raison. M23 azozwa teni ya mboka, azopesa Barwandais, mpo déjà ntango kozala lelo, biso tozwaka information ya mboka na retard. Oyebi, quelque part aire mosusu etokei na Gims. Yapaka bakosaka. Moteke amongo moteke quelque part mpe mamba Gims aire mosusu, nga mpe nakomona yango eza mwa raisonnement ni normal. Ndenge na boye ezeisi, ata yo oza mwana Matete, so emwana Barumbu mwa azozokisa yo, ata oye Yolo, mwana Yolo azomela so, nga na kosomba. Mais pourquoi? Mais bon, tolobela mpe toloba. En fait, biloko wana ezo engagé na bapolitique trop. La première personne d'attaquer, c'était de dire au président: président, nga mpe atake Congolais, kosola so na bato ya Rwanda, kokenda baréunion CEEAC te. Ntango alobi na, ntango alobi na Fatshi te, azoloba na Fally wana eza. Nalobi, kasi baka yango zela omoi, baka yango lelo oyo nde bapekisa miziki ebeta na Poto. Oyebike bacontexte nyonso wana eza na kati. Lelo nde bapekisa miziki ebeta na Poto, lelo ekomisa lisusu miziki na biso na mwa baproblème euta na suite ya Mais ya paka, oyebi batete ya makambo wana, c'est pas Fally, c'est pas Ferre, oyebi. Siko ezalaka mpo nani? Ntango phénomène combattant, bandeko na biso bazokufa, mais bino bozwaka temps boke na bino. Na bibo ezela nanu. Omoni na Beni aye ya mpaka Maître Gims mpe folandanga place. Omoni na Beni, bafete mpe esalama. Baboîte mpe ezala. Baboîte mpe ezala. Bazovivre. Bato mpe babetaka concert na Beni, baza. Abeta na Beni. Tolatisa bato mosusu charge te. Soki amoni bien ke asunga Beni na ndenge na ye, asunga Beni wana. Conseil napesi Maître Gims au fin na sujet oyo ya Maître Gims, Fally Ipupa, toclôturer yango, toclôturer yango. Deuxième sujet oyo tobe tokosolola eza stade ya Ferre Gola, stade de Martyr ya papa Hervé Ferre Gola, Jésus de Niance, l'homme de Bizorbi. Tobe tokozwa temps solola yango. Tomona jusque là na bandi no na bandi mingi na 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 nani na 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 Gaulois libéral. Eloko mosusu ya ngai naloba. Papa baboyaki kombo wana, ekomi Force du Progrès. Force du Progrès. Toyokaka. Naloba eloko moko, eloko naloba: Miguel Dangote, millionnaire, je te salue depuis Lisa. Ah, millionnaire na PCP Mbuta. Star Mido. Trois fois star. Trois fois star depuis Turquie, je te salue. Omoni, soki osala honneur ya musique na Djibouti, non, soki osala honneur ya musique na États-Unis, na France, na Belgique, eza mpe na bamosusu baosala yango na Cap Vert, eza mpe na bamosusu baosala yango na Djibouti. Donc musique eza ya motu te, nkolo musique aza te. Soki yo oza danger na coin moko boye, Lebogar mpe na Philippine asalaka plein mindele na mindele baye. Là, je vous informe. Oh, oza na image yango? Eh oui. Na Philippine? Na Philippine. Soki nini? Ke baba, eza na baconcert mosusu mpe osomi carton prudence, okoti e jokobadla jobela makambo oyo akwente bazali de le noir. Tosola makambo bien na Philippine, bayokaka lingala. Tomoni neti bakayoka, tosola makambo, omoni neti baka balebogar oyo. Soki tobeta maso ya miziki, so okoti balebogar, ezo nde tozotonga bato. Te, tosala nini? Yapaka obeta na Russie. Bon, tala makambo yango na omoni eloko ndeko nanga akwei biso, obeta liboso ya Poutine en face. Omoni baclé oye liboso ya Poutine, omoni liboso, omoni Poutine o lelo mokili mombebanga alobi soki abeti eloko oyo, abeti eloko oyo ayoka sur le plateau du désir, azosepela naki teti nyonso ya Poutine fe na bani sur le plateau du désir kabina bosenga na azondima. Ah, makambo ngo siko, soki tolobelaka yango te, mpo eza miziki. Miziki eza monene yango. Bandeko na biso mosusu oyo bozotala biso neti ka ya artiste Fally Ipupa, non, aza artiste. Yoka ka wana da tosukisaki. Oh te, tosoka mpo na musique, mpo na musique, oui, mais na ka ya koswana na bango etali biso te. Sujet Fally. Juste du contraire, baswani mpe te, eza kaka bapage na bato baoloba. Éloge tolérance, s'il te plaît. Soki ozosala Honneur ya musique na États-Unis, bato mpe baosala yango na Bujumbura baza. Avançons, Zeïs. Donc respecter mutu na mutu na coin na ye, na na coin na ye, faut kopesa ye respect yango wana te. Mais c'est ça, c'est ça, c'est ça, tu as raison. Yango wana ngai na miso na ngai mibale naomona mindele baoganga LBG. I. LBG na Wana Philippines. Clin d'œil à toi le Bogard, clin d'œil à toi le Bogard Cappuccino, et puis na saluer Gabasson, manager na ye, napesi yo mbote ya mpaka Stade de Martyr le 24 juin, promotion eza na c. Vous êtes là mpona kokotaka na bapolémique mosusu olie botya makelele mpona stade ya Papa Hervé. Et puis dede botieke bokobeta te ti le 24 juin, mais bazwaka exemple kaka ya malamu. Tomona bavie na biso bajibe na bawera mpo babeta Stade de Martyr, Eloge Swela bakei, basali bamakambo na mikili, baprépare terrain. Ntango baoya boye tuf, Papa Herve aza kaka na ma campagne. Manière ni bo se préparer? Bon, vieux na nga sans froid, napesi mbote na Toulouse, et puis Pomba Swag, vraiment Obama Swag, Prince Kasai, napesi mbote. Problème toza nango eza boye: Papa Hervé alingaki asala makambo oyo ezala professionnel. Tovisaka artiste Fally Ipupa te, malgré abetaki stade na ye, asalaki réussite, mais eza te ke oyo eloko ifo etikala biso kaka te, toleka toleka. Non, motu na motu na makambo ya vie aza na makambo na ye, aza na étoile na ye. Papa Hervé, tozali na problème lelo na Martyr. Basengaki avant kobeta stade, il faut boya na couverture ya pelouse. Mais bolouer ya Fally. Tosomba tout na baécran géant, tosomba tout. Donc artiste Ferre Gola alingi azala professionnel mpo azali professionnel. Tozokokisa nyonso mpe esi ekoka. Artiste aza na mboka, lobi azalaki na studio. Donc yebake dans 3 4 jours bapano, makambo publicitaire, biloko tout ezomata. Donc là tobandi sikoyo, esali ezongi, esali mpe. Yeba toza na problème oyo basponsor bakomaki kowela na ya babrasserie. Nga nazala boye, nga nazala boye, nga nazala boye. Lokola Papa Hervé asalaka miziki mpo elesa ye, eno ye alesa miziki yango, ekoma so oloba ye 60 000 te, faut komisa ngo 120 000. Eza na baoyo mpe balesaka musique? Si, bazali. Neti banani? Ebele oyo basombaka Banani? Babillet mpo bamema baorchestre. Bayebisaki eke awa bokoya misato ka mpona gagner trophée moko boye oyo baopesanga 1000 $. Moto aye na likambo wana, ah, ti mpe bokana na Bruxelles, apesi mbote. Moto aye na likambo wana, alobi ke ngai folongolelanga mwa 300 mpo nga nde mokolo cop ondimi kokende yango mpo ezala kaka ke nazwaki trophée. Batrophée wana, bamusicien mosusu oyo baza na bango lelo actif te, ebele bazozwa yango. Eh oui. Neti banani baactif te bazwa batrophée? Soki na bino aloba. Non, te, nga na boloba, nga na tuni. Polémique. Te, ngam na tuni yo. Te. Oyo eza plateau na ye aza nga te, actif, aboma ekombe ekombe sele oscram auta États-Unis kozwa trophée roi de kombe ekombe. Donc auta kozwa yango, yango Papa Hervé. Donc c'est le aza te actif? Te, nalobi sele yo te, nalobi sele yo te. Robin opa auta kozwa. Ah, Ziana Fikiri. Nani? Makambo ya kitoko, eh. Nani te? Nani? Robin opa, Robin opa auta kozwa. Ah. Robin opa auta kozwa. Wapi? Soki na Bujumbura, soki na mboka nini yango. Trophée nini? Batrophée na bango wana bazwaka bagene mpo bango baza na mposa lokumu mingi. Ba non actif oyo bazwi eza Robino na Selo? Te, sele oyo aza actif mpo kombe kombe auta koboma kombe kombe. Ko bamisio oyo ebaki baactif te bazwa Kasi batrophée. Bana na banani? Barobinio. Robino aza actif te. Ya nini nabiya? Tokende nga na babara Kinshasa. Yo Lelo tomema polémique te. Ndenge babetaka artiste Fally Ipupa, hein? Nde babetaka artiste Ferre Gola, soki toye nde babetaka Héritier Wata te, tosula Fabregas, totika baje. Est ce que babetaka bango lelo? Kutu ya mosu beka makomo ya mama na nga, so ofandi place moko na mama na nga, oyoka yango. Est ce que baartiste mosusu babetaka bango? Mais baartiste wana baza prêt, bakomakoma na bato na bango, basala nde badessin animé, bakoma na bato na bango wana mpo bafingelaka bango baFally, mpo bafingelaka bango baFerre, mpo bafingelaka bango baFabregas, bafingelaka bango baHéritier. Merci, tozonga. Clin d'œil à toi, Kati Fola, ma propos de la presse, je te salue depuis la maison. Joyeux anniversaire à toi, Perside Fola. Mieux vaut tard que jamais. Persi, mbotama elamu na ye. Nameleli yango ata secret te. Omelaka, noko alelaka te. Te, noko aleli te, noko oyo ozwa eloswela. Oui, j'en sais. Stade de Martyr ya Ferre Gola, tomona promotion eza na se, baolobela yango te, mais bagola baza wana toujours na bapolémique. Kingandi ya Gims, basoutenir ya Gims, Macron aza nani, babimisi Caleb mpe akanga photo na Macron. Soki faut loba na bagolo eloko mo mpo esunga bango mpona Stade de Martyr, koloba? Merci Dex pour la parole. J'allais dire ceci. Pour dans le cas ya Bagaulois, Bagaulois, on enseigne en plus battre à la focus. Eza conseil ya Congolais nyonso, bato balingaka bonne musique. Bagaulois baa na mwa problème ya concentration, en fait bamélange makambo. Alors babosana bana artiste yango aza plus talentueux. Na nalingi kocompare bango na bawarrior te, mpo balingaka bacomparaison te, mais omonaka warrior aza, on dirait soldat, aza wana mpona intégrité territoriale. Mpona ye, Fally c'est un pays, azodéfendre ye mabe na malamu. Mais je vois comme si les Gaulois badéfendaka vraiment Ferre Gola te. Na minute oyo tokota mois d'avril, c'est dans 2 jours, mai et puis juin. Donc mpo na nga, Ferre atika na 2 mois ya promotion ya concert. 30 jours. 30 jours, non, je dirais 2 mois, parce que ton côté, bon, ça va. Kasi 2 mois ngo. 2 mois po juin mpe ye nanu te, mai na juin. Donc 60. Toza bato moko, baza bato moko boye, fo makelele ya na ndenge asoin, makelele te ya kofinga concert na biso eleka x to y te. Parce que personnellement, moi j'attends un Ferre Gola, il va chanter. Mpona Ferre, ngai naza Ye moko alobaki ya mokolo naza on était là avec certain. ya mpaka. Mais seulement Eleza, je te salue. Mais seulement que Ayebisa biso na koyemba, nga na ya mokolo. La grandeur de Ferre Gola, ça se mesure par rapport à la voix, mais ezaka yango te. La musique doit être accompagnée par rapport à la promotion, par rapport à makambo ebele ebele, par rapport à la concentration aussi. L'équipe doit être aussi professionnelle. C'est l'une des choses oyo tolela moke côté ya Ferre. Moi, abandon eza côté promotion, puis abandon eza côté management. Vous voyez, toyebi que il va donner le meilleur de lui-même, il va bien chanter, certes, mais na bacontexte ya Martyr ekotaka makambo ebele, parce que même ata Fally, oyoka balobi ayembi mingi te, mais en conclusion on dirait Fally asalaki plein. Bana deux défis, c'est-à-dire d'abord au préalable faire la promotion, deuxièmement Mpo lelo bapano mosusu ya Fally ti lona ekita te. Namona Neti mpe na Héritier côté ya batriomphal Martyr. première rive. Voilà. Héritier mpe eza nango. Même ate Héritier. Mais seulement que c'est la Bagaulois montre na la minute force ya promotion. Na minute oyo, il faut koluka kopousser Ferre Gola à atteindre apogée. Apogée na ye eza ya kobeta Martyr, parce que Martyr lelo Mais yo mpo olobi ke Stade ya Martyr ya Héritier, tozelaki yango te, c'est-à-dire tozela yango te? Non, en fait, ngai personnellement nazelaki yango te. Yo Parce zela que je ne croyais pas que alinga osala, alinga, bon, pas na niveau ya, pas na rang ya Fally, mais alinga abeta Martyr oyo biso tozelaka te, parce que jusqu'à la preuve du contraire, na génération oyo, on a deux bateaux: on a Ferre Gola, on a Fally Ipupa. Ke lelo so babeti Martyr nde omoni ata warrior place aza aolo, ah, yango tipo mokolo yango aoyemba, aosala ndenge nini, ndenge golo ande kozela mpe Fally akosala nini. Vous voyez, pour Héritier, je dirais, eza nango kaka baleza côté ya musique. Pour mpona ye, azali na mposa kota na mwa panthéon yaki abetaki Martyr, mais Mais eza pena pena te na ma, la, la, Martyr eza défi, parce que Héritier azali na défi te na moto na logique, parce que Congolais alingaka vérité te. Azali na défi te, unité de mesure na ye nani azalaki te. Mais quand on voit Ferre Gola, bango mibale baza ba unité de mesure, malgré kutu Fally guerre nekende so plus loin ya kosa charger na Wenge. Parce que faut tozala clair, hein? Parce que il n'a jamais été au merci de tout le monde, il a été compati. Non, Fally, soki aza Fally, sedi Wenge eza nango kaka, hein? Oyebi ke bato lelo tobengaka bango bawario, bafanatike ya Wenge Musica Maison Mère. Archi faux. Bato tobengaka bango lelo bawario mpo na odécortiquer na baforce. Ya mokolo nako avancer. Avance. Nako avancer. Avance. Ya bafanatike ya Maison. Oyebi Na BCBG. Oyebi eloko moko, dislocation Wenge esalami na 98. Fally Ipupa commencer sa carrière solo en 2006. Na ndimi te na moni bato babandi bato babandi kozala bafan na Fally. Moi, je cache pas mon âge, moi j'ai 30 ans d'âge. Eza ba eza ba peu près ba génération na biso. Le série 90, 91, bango nde baza ba warrior. Pourquoi? Parce que dislocation Wenge, mutana no mutana na 90, mutana na 91, mutana na 92, na ba 97 bazaki na ba 7 ans, 5 ans et puis mosusu ba 4 ans. Vous voyez, 2006, lorsque Fally abandi carrière solo, bakomi ba adolescent, ana mwa chéri na école, ana troisième, deuxième secondaire, aoyoka, aotala série wana, tozosomba ba revue dana avancé, dana avancé, dana avancé. Warrior aza Wengeman te, parce que dans les années 2006 bazali bana mike, deuxième, troisième des humanités, baosomba ba revue, baokoma banzemba droit chemin, ba revue banda oteka ya lisolo na wenze. Soki oke wenze, omona yango. Nayebi ke derrière la caméra, caméraman ayebi eloko nini naoloba. Et ces gens là bakotaki na bain ya musique ya Fally, baa ba adolescent, baa na mposa bolingo, baolingana chéri ya sika, et aujourd'hui bakomi ba warrior. Je ne pense pas, on n'a pas un warrior de 40 ans à les vrais warriors. Ok, déjà natikali na ba question moko moko. Ndenge na intervenir. Eh ouais, intervenir avant question ya. Mais on chute déjà petit à petit vers la fin de notre émission. Problème eza bon. Ferre Gola a commencé, abandi carrière oyo na orchestre oyo ya bango, papa na bango Wenge akufa na 1995. Ntango wana carrière professionnelle. Te, professionnel. Et so, en solo. Te, professionnel, tozosola na nyonso. Ok. Abandi carrière professionnelle na 95 ti papa na bango Wenge aye kokufa na 97. Ntango lelo Wenge epanzani, Ferre Gola ntango akendeki na grand frère na ye oyo azali président Werrason, déjà ba mésentente ezalaki kote kuna. Ezalaki JB Mpiana, mpo motu azalaki likolo ezali papa chéri. Totia mai na monoko te, oyo akoyima ayima. Toye nde totikala na Wenge. Départ ya Ferre Gola ezalaki blessure grave ya vie ya président Werrason. So otangi ye ba choc ya vie na ye, aotangela yo likambo. Mais na ntango aloba nano te, nayebi ke déjà nde akomi okola, sagesse ezomata lisusu, mosusu akondima yango. Na départ wana ekomaki déjà papa chéri atia artiste Fally Ipupa poa makasi mpo azala bongo. Mais azala na ba musicien na ye mo, bajino na orchestre oyo ye asala kati ya Fally, asala yango ni epa musicien na ye moko, mpo na kaka azala marke oyo azali, mpo déjà azalaki na tendance ya kosoutenir Ferre te, mpo Ferre azalaka déjà arme ya monene oyo epesaki Werrason force, oyo azalaki comme adversaire na ye. Toye, toye, ezela. Kaka Gaulois alobelaka Ferre te, promotion. Toye, yoka nanu. Toye lisusu, président Werrason na départ wana, choc ezalaki, azwi ta ya kosoutenir artiste Fally Ipupa makasi. Bakomaka koloba yango bana bandal na tu wana. Eloko ekotela Ferre, savoir na ye nde ekotela Ferre lelo. Avant omoni ba warrior, ba âge oyo ozoloba wana, na ta wana bayaka concert te. Mona uza oya concert. Nalobi, on est clair, tozoma mambo eza clair. Eh, rapidement, zonga place olingo, zonga kota place olingo kota. Pour pour Yampaka, oui, yana lobi omoni Gaulois azotikalaka nde bandeko na biso, c'est-à-dire Mais na force du il est opposant de lui-même. Tolobi makambo émission oyo, en réalité tozongela yango, faut tozongela. Alinga comme ça kaka, alinga comme ça, on a un débat mo tripartite, c'est-à-dire Wera, Ferré et puis Fally. Mais toloba tout à l'heure, vous avez un grand événement. Eloko oyo olobaki ya ba warrior, omoi nande opesi âge na yo. Je suis clair. Omoi nde opesi âge na yo, so nga na oloba yanga te awa. Sikoyo nazozonga yango mpo na nini? Yoka, nazozonga yango mpo na nini? Wana okotela wana, oyebi âge na ye kaka mwa 84, so wabombani. Avance, avance. Tosula nabi keba na âge abali. Tosula, omoni problème yango oyo tozosola na yo clair na mpo na clair nango ezozala nini? Ezala na biloko oyo ere moko tokomprenaka te. Bino bolobaka lelo ke bino te kwa na nini akomi so mosusu moto ya parti pris. Non, naoloba bino mpo bato nyonso oyo balobaka na musique. Comparaison oyo tolingaka lelo tosala ya artiste Fally Ipupa na artiste Ferre Gola te, il faut bosalaka yango artiste Fally Ipupa na ba héritier, ba camarade na ye na vie oyo ya makambo ya musique ya motema pressé baza bango. Sikoyo nalingi na biso esprit ya Ferre eza nini? Oyo nyonso tomonaka bato basalaka, Ferre aforsaka yango te, eza normal. Yo oza na étoile na yo, ye aza na étoile na ye, oza na façon oyo oprésentaka émission na yo. Donc Qualité oyo oza nango epa Zeis eza te, oyo Zeis aza nango epa na yo eza te, malgré akoki kotala yo nini na kopie yango, mais yo ozala kaka originalité, ye ozala kaka pirate. Yango c'est comme si artiste Fally Ipupa azali mpo Ferre Gola azala. Donc Ferre Gola, c'est l'originalité, Fally Ipupa, piraterie. Preuve année, le 24 juin oyo, soki concert wana etondi te, eh, plein oyo bato bazolinga, ngai na oya nasepeli mai, faut tosolola trop na plateau, na oya na gilet, na opesa yo na savon, okatanga kovo awa. Awa en pleine émission. Mais y'a pas comme stade capital, il faut faire très attention. Soki stade ya Ferre Gola esimbi te, bosala nini? Bakatanga kovo awa. Déjà na ngai. Oza voie ya koreporter babi Ferre alingi bandela bandela makambo. Te, toreporte te, mpo nyonso déjà nabi artiste alongwa awa, akenda ntina Dubai kosomba bamatériel mpe esi eya. Donc etikali kaka ke nde tobanda mwa oyo bamo publicité ebandi pano. Oyebi ke lelo oyo na makambo ya bachaîne na biso, tendance ekoma trop. Donc loba ye mosusu, lelo bapesa chance na bino génération montante nde bozoya boye, tendance ekoma trop. Ya paka me nga na oyebi solo moko, tendance existera déjà depuis la nuit du temps. On dit le journaliste est au milieu du village lorsqu'il a utilisé déontologie. Est-ce que bato na bino bautiliser déontologie? Oui. Baozala au milieu du village ndenge nini? Comment? Vous voyez, parce que ngai nde na boye personnellement, naza journaliste de formation, malgré on fait l'analyse, ezanga difficile na na musique nasepelaka nango. Mais sikoyo nakokoma tendance te o comme peut-être je na, comme nayambaki Fally, allez, nasepelaka na musique ne, nazwa chance oyamba Ferre Gola te to Héritier te dans la vie. Na ba na otika bino nesi na mwa qu'est-ce que c'est. Bato mpe baotala biso, baotikala na qu'est-ce que c'est. On est arrivé à la fin de notre émission. Mais ya mpaka fo ba aforce kaka, aforce alobeli na ngai, nazela ye vraiment côté ya kolobela promotion ya album, ya, excusez-moi, ya concert, mais namoni ye. Nalobi toza na temps te. Est ce que ntango déjà te koloba ezali. Toza na temps te. Na temps te na émission. Ok, mais je pense Po eza ngonga tozwaki temps ya débat mingi mpo to éclaircir bato na bétise oyo lelo ezokoma. Rapidement, pesa information ya stade. Alors ke bango mibale bazoswana te. Bazoswana te. Ezozala kaka biso bato oyo lelo tokomi réseaux sociaux mpe eye kotia confusion na makambo ebele. Ekoma moto akozwa photo ya motu ya kala, azwi, esali boye, esali boye, alors ezolinga mosusu emema guerre. Donc guerre wana, yango nalobaki neti biso bagaulois, vrai gaulois, so ozotala nga, makambo wana eza makambo na biso te. Makambo na biso eza le 24 et puis na ndenge tozozela Dynastie volume 2 na biso oyo epesi bacouleur ebele ya miziki oyo bato mpe bazala bana mike. Je crois bien ozali mwana moke, oyoka epa Malange te. Soki ozwi chance, osepela na Ferre te. Mais badisque ezalaka déjà te, botina. Ya temps na yo. Bongo ntango nayokaka Grand Kallé. Ya temps na yo. Sikoyo nalobi wana oyokaki, sikoyo nako na yo moko komona. Non, mais nalobi boye, bato ebele mpe neti yo, malgré moi âge epusani, est ce que ozwa déjà chance ya omona Grand Kallé na live? Namonaka ete yo sikoyo ozomona génération sikoyo bozomona. Ya paka tolérance, rapidement, ya mpaka coupé. Mais ya mpaka, mais est ce que rapidement na pesa pas Zeis moto azoshi. Ceux-là rapidement, bah, dédicace. Ok. Parce qu'on est arrivé à la fin. Ok, merci Zeis pour cette opportunité. Je profite de cette occasion pour saluer Trésor Mbaya, l'homme moderne, l'américain le plus discret depuis Atlanta. Et un big dédicace à mon grand frère depuis Montréal, mon Aden Claudel La Merveille, autrement dit, les diables de Montréal. Big dédicace à toi, la petite sœur Myriam Suela, depuis Montréal. En tout cas, Montréal, c'est la famille. Je vous salue et on est ensemble. Voilà. Ok. Il n'y a pas qu'à rapidement aussi, bah, dédicace et puis programme. Donc ezalaka opération gaulois batela moninga gaulois. Le 24 juin, toza na Martyr, tozofaire face na mutu te, tozofaire face ya Ferre Gola contre Wenge Musica. Oyebi. Oza ouvert, hein? Oh, contre Wenge Musica na sens 40 jours ya papa na biso Wenge ezalaka le 30 juin. Ferre Gola azalaka na difficulté, azalaki te. Donc alors Ferre Gola na Pierre Tombala aye kotia fleur na ye oyo ozala le 24 juin. Donc eza défi biso kaka na Wenge, mpo tovisaka bajeune te, babotega veneta griffe oyo ya lelo. Débat na bango esukisa bango na bango. Donc Gaulois nyonso oyo azali partout dans le monde, nayebisi bino, opération Gaulois batela moninga na Opération Gaulois peut reporter concert. Te, tokoki reporter te, malgré ozoloba bango mpo na ka ya Dynastie. Dynastie ezalaki makambo mosusu, mpo papa Herve ye moko officiellement aloba date oyo akobimisa Dynastie te. Ekomaki kaka yo moko, surtout tozongisi. Mais c'est ça que je dis, ya mokolo olobi papa Herve alobaki te, mais toloba wana mais mo faire neti baprendre management lorsque le président alobi te, bo bango bazwaka ba haute voix ya koloba makambo, bazwa yango mpa nani? Ah, nabi lelo Bagaulois baza na soif, soif oyo te ya "je suis désolé", non, baza na soif ya koyoka la bonne musique oyo Ferre Gola azopesa na Dynastie volume 2. Yango bakóma motema moto ebima nango ata le 3 ko, mpo eza jour anniversaire na ye, ekende na sens wana. Donc Bagaulois nyonso oyo baza, maître Zet Balebele, porte-monnaie magique, et puis maître Manu Mwendo, Micha Moulongo, et puis l'homme le plus sérieux du monde, Willy Mwendo, Guilain Mwendo, et puis Christelle Mata Zikanda, Dover Boutique Nanga, donc coopération chez Maître Thierry, et puis Président Abdul, association One Love, One Family, et puis Star Mido, trois fois Star, Star. Star Mido, trois fois Star. Star Mido, napesa yango ezonga tokenda. On est arrivé à la fin de notre émission. Je profite de l'occasion pour saluer Paradis Terrestre. Hervé Mimbo, Mutambonga, Basika Sikao, Kaka, je te salue depuis Marseille. Hein, Kota ba boulot ndako. Boulot ndako. Napesi yo mbote. Pourquoi pas Galliano, marché central, Bilambe Belé. Et pas Nixon Boutique, je te salue. Béni Sangala, Les Sangalo, Trésor Bakala, Nick Cheta, Olivier Rakiala, Armani Balov. Armani Balov, ah, motu na ngai Armani. Na mpe na patron moko abimisika, toke na yo. Nani? Galiano Mapanga, nayebisi yo, moto apesaka kaka bambongo ya sika mpona fere oyo nazwa mosala. Nzambe nde ya mosu na ndenge nazala policier, kobotola bato bacombo na butu mpona fere lelo etape. Paradis Terrestre, napesi mbote na ngai ebele. Taka mpo napesa mbote na tourne yango boye. Paradis Terrestre, Hervé Mimbo, napesi Miguel Dangote mbote, millionnaire, comprendre makambo nini nalobi. Ziana Fikiri, la banque centrale, c'est nous, la bobette, ah. Ziana Fikiri. Kati Fola. Bwakaki trop. Makambo na omona ekomokumu mabe ti ekoma ti bato mosusu bandozwa bambote na nga te na émission. On est arrivé pratiquement à la fin de notre émission. Merci d'avoir été nombreux en train de nous suivre. Je vous dis ciao, ciao, ciao. Et na comprendre na lembi. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'aime pas le